Sikoyo matiti, mai ya ti na ngai wana nde nasokolaki nango elongi. Nasokolaki na mai mosusu wana te. Nakausi mai ya ti wana, bomoni ndenge ekauki propre, teinture ebimi propre. Nsima nango nazolakisa bino nini nakopakola. Boyebi sérum oyo nalakisa bino mbala nsima ya vitamine C, oyo nde nakopakola na se. Mikolo ebele napakolaka te, malgré etikala boye. Nazozwa moko yango oyo okatire, nazozwa sérum moko nakopakola lelo na pokwa, mpo eza mingi, ekɔtaka mwa mingi na mosusu na ntongo. Naobanda na sérum oyo, ta nde bakataka yango, eza glacé, hein? Nakataka yango, bakataka yango. Il faut kokeba mpo okoki komizokisa, mponga moko na mizokisaka. Ozwi, otie siko sérum yango, bomoi ndenge ezokita. Naopakola yango awa, napakola mafuta mingi te mpo nazoka molunge, malgré toza butu, nazoka molunge. Nazwi, nasopi lisusu mwa quantité moke wana etikali, na kosalela yango ata lobi na pokwa. Oyo bapakolaka na ntongo te, kaka na butu, mpo eza C, vitamine C. Ata kosokola nzoto, napakoli mpe na kingo mpe enunaka age ekomi menance mingi. Bamasque ebongi kosaka na butu, masque basaka yango na moi te, mpo na butu ekosala bien. Eloko nyonso na butu etambolaka kitoko, ntango kolala ekosala kitoko. Ok.